Voilà, bonjour, salam alaikum, c'est un Figaro toujours, tolobi, mi baramo, mi baramo, na bino ba fan club, nous surtout bolingaka c'est un Figaro, émission na biso ya tongo, ya mbote, ndenge ezalaka toujours avec cup of tea, kopo ya café, ndenge ezalaka, tomeka nano. Goût, voilà. Lelo basango na biso ndenge ezalaka toujours na tongo, tolobela bino Werrason na Matadi, Matadi tombé concert ya kafu ebetamaki, je crois bomonaki ba image ya butu butu. Tokolobela bino affaire festival mondial ya musique na tourisme, contrat ya 60 000 $ américains. Alors mbutu mbutu ezalaki ndenge nini entre Fally na Ferre? Pourquoi Ferre abetaki te? Tokolobela yango awawa. Départ unique ya Werrason ekomi na niveau nini? Koffi Olomide déjà makolo na nzela mpona kobeta baconcert na tournée européenne. Voilà, c'est un Figaro, maboko pembe, likambo na moto te. Tobanda toujours na basango ya Werrason comme d'habitude ndenge ezalaka. Mais avant tobanda, toyebisaka bino toujours basponsor officiel, bato tu botalaka biso, tozalaka baingrat te, toyebi ke bozalaka, tozalaka ngebu ngebu boye, c'est parce que bozalaka quelque part ba héros dans l'ombre, dans l'ombre, excusez-moi. Je salue Alex Tima, tombé de la Koya Koya. Je salue Monsieur Gamilson depuis les États-Unis. Salut à toi aussi, Anthony Madidi et Dodo Maziza Mona Schengen, ya propre. Voilà. Saint Figaro, nezalaka toujours maboko pembe, mibara mona bino, tokota siko, tobanda koloba. Nini tozobandela yango wana? Werrason tournée na kati ya Congo central, bandeko ya bolingo. Plein ya craqué na concert bomonaki, oyo ebetamaki lobi hier samedi. Le dimanche na ntongo bozosavre, botata bainformation ezalaka toujours. Werrason cartonné, batourne nano esili te, azobaluka baluka na Congo central. Babandaki déjà na Matadi, bomonaki, akozala na Boma, akozala na Mwanda si je me trompe pas. Bacontrat ezobakisama chaque fois azobeta baconcert, ba 1 plus ezali kobakisama. Alors bino bayowenge muzika, basango na bino ezali kaka keno le Vangantama déjà na Bakongo. Après Bakongo, akozonga Kinshasa et puis akozala batourne moko na Lubumbashi, which oyo tokoconfirme bino peut-être na baémission oyo ezali koya. Voilà, bato batunaki biso pourquoi tokritikaki festival oyo ya Nson abetaki. Tolobaki bien na ebandeli na biso ke non, festival eza komba motu te, eza eloko concert ya motu moko te. Festival eki na ensemble, tomonaki Fally abandaki, ekenda bablablabla ti Werrason abete na deuxième journée ya 17. Tokritikaki Werrason te, tokritikaki musique ya Werrason te. Tolobi bien, tokritikaki festival oyo oyo organisation esalamaki mabe ya ndenge ya kosakana te. Festival esalaki fiasco, eza kaka mpona journée ya Werrason te. Otalaki vendredi, Koffi Olomide abetaki, Koffi amataki na podium air nini? Est ce que vraiment na ba après ba air wana, baartiste na biso ba mboka eza na sécurité te, est ce que tokotia bango na position nini kobeta na baesplanade après air wana? Bato bazonga mboka, bazonga bapale na bango, bakuluna bazali, insécurité akosakana te na Kinshasa. Eloko tokritikaki festival yango wana. Alors faut bocomprenaka biso, toyaka awa te mpona kosala plaisir ya koloba aire moko boye. Voilà, Saint Figaro, toloba toujours kopo ya café, émission ya ntongo, émission so matinale, bomesana yango mpo ekosila te, komozalaka chaque jour avec Saint Figaro. Voilà, départ unique ya le Vangantama, ndenge ezalaka toujours. Le Vangantama vous promet maxi single moko ya deux chansons oyo ya kafu ekobimaka la mingi te. Wana boyebi yango, to répéter yango trop po ekotana mato na bino efanda. Le Vangantama Werrason, avant tokoma août, maxi single ekobima nde tolandaki lobi avec Odile Manzaka. Après to tozokota avant septembre, moro tekobima mpo déjà bakanga masolo ya Adidas Arena. Adidas Arena ndenge eza na bolinga bolinga te, déjà ekozala tombe mpo stratégie oyo oyo bazomemelela bino yango, stratégie oyo baotia babatterie en marche nde balobaka maxi single moro te. Donc départ unique na moro te esangani mbala moko. Nani yango akobimisa album na moment wana? Nani akobimisa album na periode oyo oyo bobomba nano banzembo na bino mpo départ unique donc ekolongwa nano baoyo to eza na bamarché? Ntango moro te koya, ale efase nyonso to ekangi bino nti bokobeta 18 octobre na bino wana, baplanning, baplanning. ya Wenge Musica Maison Mère. Le Vangantama ba tourner ezosila te, le Vangantama ba contrat ezosila te, babi vin rouge ya modèle oyo oyo. Voilà, lelo na ntongo dimanche tozosangisa tous les artistes moi totikalaka na Werrason eza te. Tolobela sikoyo festival rando nini, pourquoi Ferre Gola abetaki te. Ferre Gola abetaki te, c'est parce que rando ebimaki mpona makambo ya bacachet. Cachet ya festival ezalaki 60 000 dollars na orchestre. Na ndenge gouvernement na bato ya festival basignaki ba contrat par artiste. Fally Ipupa azwaki 60 000 dollars te. Donc ozongela obamaka kota Fally Ipupa. Werrason azwaki 60 000 dollars te. Ferre Gola ntango bakontaktaki Ferre Gola mpo na festival. Ferre Gola ntango azwaki 60 000 dollars bato ya maison na ye administration na ye oyo tozopesa faute lelo ke non administration ya Ferre Gola eza pourri. Administration ya Ferre Gola tokotela bango air mona suka tokende nango. Ntango Ferre Gola bazwi contrat babengaki bango bacontacte bango bi ok non eza boye 60 000 dollars malgré tout bazalaki na poto fallait bazonga bana na président boyebi mpona après lipanda wana fallait bazonga après bazonga lisusu. Alors ntango 60 000 dollars batuni bien nani akobeta na ouverture ya festival. Ba bien bazo proposer soit Fally ou bien Koffi Olomide fallait abali. Bato ya Ferre Gola bazalaki mwa ndire mwa calme mpo bayeke no ok ça va. Mais to bayoki ke non Fally Ipupa a négocier abeta na deuxième jour, deuxième soirée ya festival. Bato ya Ferre Gola, bureau ya Ferre Gola bango mpe bakotisi request ke non il faut babeta même soirée na Fally Ipupa. Kada babetela bino makambo oyo ya kati nga nayaka te mpona sepesa bino yebisaka bino. Bato ya Ferre Gola baye basengi babika lokola Fally akobeta na deuxième soirée biso mpe tokobeta na même soirée wana. Ekompesa sikoyo ndire deux points de mesure fo babenga babongisa soki ba soki Ferre akobeta même soirée na Fally Ipupa. Donc c'est-à-dire soirée wana ekozala kafu na Kinshasa, bato bakozala plein ya danger comme ça na mobulu babika teleka de bato na basa babeta même soirée bayokanaka nano te, ba supporter na bango bayokana nano te, babenga banani bayokanaka nano te. Sikoyo baya babeta soirée moko même place ka ba aire différente na na kobanda bana na kosilisa babandi kosolola na bato ya Ferre Gola, babandi konégocier na bato ya Ferre Gola. Ozomona sikoyo ntango mpe eza na batimbisi babenga bato ya bato ya bato ya bato ya Fally, ndenge eza boye bato ya Ferre Gola baza konégocier babeta même soirée na bino, c'est-à-dire soirée wana ezalaka deux artistes Fally Ipupa na Ferre Gola. Parce que nani akobanda liboso, nani akosilisa liboso. Ente mpe nde ezala kaka, aigle afanda ma batimbelaki te. Nakobeta na bango, nakobeta susu na deuxième journée te, botikela bango deuxième journée, nga nakobeta na nga na ouverture. Bozomona nete okende, bolanda nga bien, nakokotela motu te ndenge ezalaka. Fally abwakisi, batikeli Ferre deuxième journée. Kaka ndenge ezalaka bakulisi te basolola wana, moto moko aglissa makambo ya contrat. Bato ya Ferre Gola bayebaka ke non 60 000 dollars eza mpona cachet, mais Fally Ipupa mpona nkombo na ye na ndenge anégociaki na ndenge na ye, bapesa ye triple, je vous dis triple ya cachet, 3 fois ya 60 000. Nabo otanga ba montant 3 fois ya 60 000 kuna basaka 80 bolimbisaka na tani kaka. Epesa kipelekese kote ya bato ya Fally, ya Ferre Gola. Debe banimba na moko oyo bango bayebanaka, bango basalaka boye debe banda yango wana ntina wana Ferre Gola aboyaka aboyi kote mpe aboya mpe kobeta festival wana malgré tozalaka na poto eza makambo ekolo bayaka babiye bango bafutela bango. Parce que boyebi le pourquoi Ferre abetaki te na deuxième journée aboyikote mpe oyo banile oyo basalaki ndenge ndenge nkombo nini babengela yango problème ezalaki yango wana nulle part ailleurs bokoyoka version oyo surtout bato ya kati tokendaka ba recherche totimolaka toyeli bino affaire cachée na kowelela deuxième place deuxième journée babeta babeta moko liboso moko na nsima yango nde eboyisi Ferre Gola kobeta concert wana. C'est un Figaro likambo na moto te nayebi ke dimanche na tongo avec votre cup of ya café ndenge ezalaka toujours kopo ti latte na tongo esalaka mo elengi moko boye information napesa bino information vraie. Voilà. L'homme sur mboka awawa affaire 30 300 $ oyoyo bakabeli jeune wana abeti tatu na nzoto. Jeune wana abeti tatu na nzoto tomona yango bato babeta ba Michael Jackson, bato babeta ba Whitney Houston, bato babeta ba Papa Wemba, babeta ba biloko na tout. Eza artiste olingaka. Eza pe droit ya artiste te, eza droit ya Fally Ipupa te. Ezalaki pe obligation te que Fally Ipupa il fallait apesa garçon wana 300 $. Ezalaki obligatoire te, asali yango na volonté na ye, asepeli na acte oyo moto asalaki. Tomonaki Héritier Watanabe abimaki, abengisaki mama na magoda, magoda, mama abina magoda wana. Apakolaki me, excusez-moi, apesaki me pakolami. Obimisaki wana ba TV bokotala soki ozalaki combien. Obimisaki wana ba TV boyeba soki Héritier Watanabe apesa mama na magoda ya combien. Sikoyo motema pasi nini ezosala, ezala 300 $, ezala 30 $, motema pasi ezosala bino na nini? Akabi mbongo na poche na ye. Ah, napesa nano balandi minene, balandi minene ya Saint Figaro partout na mokili. Babi Kalema, Babi Kalema, napesi ye mibaramo na yo. Christian Aimé Musena na bi mikolo yo nazopema te. Christian Aimé Musena, mwana Bunia, jambo eno na yo. Joseph Kasenga, bolemba te, botia ba commentaire na bino ndenge ezalaka toujours totangaka yango, maloba bolobaka kende na ba bureau mpo nga nabetaka nasolola na bato ba bureau wana to bapesa ba information ya 100% te, mais totimolaka quand même. Eh, bino bana ba wario, bino ba gaulois, ba spiritas, ba mupe, balandi, ba Cindy Love, ba Kofi na ba Kofiette, bana Wenge Musica Maison Mère, bana BCBG, nulle place oyo oyo bokolanda ba information ya journaliste indépendant ya sans tendance, c'est Saint Figaro. Bosikeleka nga te, er moso na pesa information moko boye eza vrai mpona artiste na bino, bosilikaka te mpo lobi na koloba makambo malamu. Voilà. Mibaramo na bino tu ndenge ezalaka toujours Saint Figaro likambo na moto te, bozwaka nga rigueur te, botalaka nde information bokabolaka. Félicitations na Fally Ipupa, il a bien joué. Bato bazalaki ebele malgré tout ba air. Abandaki 21 heures, ekuta bazalaki na chasse abandi 21 heures. La deuxième soirée, c'était Vangantama, le vin rouge, Werrason. Bien, abete, il a, non, Badeni, bien joué. Non, bien, abete, a joué bien té. Avait très bien joué. Maman animation oyo oyo. Yo tini, po ti bato balobaka Wera sila. Po modèle ya animation wana Jamaïque na wasabo babetaki. Ah, faut yebaka valeur ya vin rouge. Faut yeba valeur ya vin rouge do comprendre que non. Bato wana bazali. Soirée ya Levangantama très bien elekaki très kitoko. Koffi Olomide vendredi soir. Waouh! Malakamwe, komona Cindy Love, komona ba Koffi fille, Koffi Olomide ya danger ya kosakana te. Ezali na mama na esengo, mama na buya ndenge aje te. Voilà. Alex Tim ozoka bébé Makei ndenge azotiaka makelele. Voilà, esengo to ndenge ezalaka toujours ntango kopesa basango eza ntongo na baka toboyaka bapolémique na ntongo, toyaka na ndenge ya vie. Mais var de place bato bayinaka ngai, le président Mbila Nkolo Cédric Bombela, le bourgeois Mobutu Kiwawa. Eloko moko na soulever eza baanalyse ya partout ya tosimba de partout. Le moko tosoulever awawa eza motu moko abengi nga na bo kotanga kombo na bi. Oh, c'est un Figaro, c'est comme si le président Werrason na Kinshasa, bafan na ye mingi batikala mwa bavieux, bana mike nde baza mingi na baEurope, na baÉtats-Unis. Est-ce ya solo bien lokuta? Nafongoli poule mpo na bino, nafongoli, babenga yango nini nini, mpasi ya kovote. Boyebisa ngai, est ce que levangantama aza na bafani, bafani ne ya Congo babandi kokola to baza nanu? Po bana ba android, bana ba berceau baza mingi na libanda mboka. Eza bongo te, bongo te. Bino bato botala biso, Saint Figaro, bofungola poule, bosala vote awa, bisanga ya solo ou bien ya lokuta. Saint Figaro kaka toujours kopesa bino masango na ndenge ya bie tosololaka. Voilà, côté Héritier Watanabe, rando na ye na bato ya Fally Ipupa ezosila te, entre guillemets ke azosenga featuring na Fally Ipupa. Bon, wana tokotimola yango davantage, davantage tokoyoyebisa bino. Voilà, tokotimola yango davantage, tokoyoyebisa bino. Alors basango ata réel, tokotika bino bosavoure, botala mwa qu'est-ce qui se passe na Matadi, batournée ya Oliver Ntama ezoleka ndenge nini. Koffi Olomide, pour le moment tomonaki ye na bapoulain na ye baza komata avion na aéroport ya Njili mpona kokende mikili, tournée européenne, baconcert ya kilikili. Tomoni bakomi ING Arena, mais na page officielle ya Koffi Olomide eza affiché te, mpo biso tolandaka bainformation te oyo balobaki. Soki musicien mo alobi yango te, affiche yango te, ezalaka difficile mpo biso tolobela makambo modèle wana. Alors toyebi ke tournée européenne ebimi déjà, bango bango tout na bamusicien, départ ya mikili. Tokoyeba soki hippodrome ezalaki ya secret to ya secret te, bachangeaki date to bachangeaki date te, mpo toyebi ke bajaloux bakoma trop, bajaloux bakoma kobima mpona kobebisa baevent ya bato. Koffi asala bato surprise, même voyage oyo oyo bato bayebaki te ke Koffi akovoyage. Mama na surprise ezu tout le monde. Mopao balobi songa mbeli, mbeli ya songe beta likofi oyeba. Voilà, mpona lelo dimanche le 20, tosuki awawa. Tokutani bongo lundi matin avec biso na biso ya cup of tea na ntongo, tomela, tosepela. Cheers, bye bye.